Toyebi tosi tocomprendre caractère ya Marie Bongola. Marie Bongola, elle est du genre ya bato bapanzaka. Depuis na équipe nationale, apesa bambongo mpo apanza bango. Ozomona esalema pe, kasi bato balie mbongo babi Marie Bongola ti bosala ke tozalaka uni. Bato bazolinga bapanza biso, eza lelo te. Ntango tobandaki eloko, bato ebi basepela te, balinga bapanza biso kaka. Alors mpo tosala ke kopanzana na ezala te, soki mpo tosala ke mabe wana ezala te, to se souder, to se soutenir. Karine aotunaka bi ah, miso basi baleli na bango mbongo, kasi batikala na bango ti bafingi na bango mpe te, batrahi na bango te. Soki baobundana mpona même mbongo ezalaki ebele, bapartage ezalaki nde biso oyo jema eza kotunga ata 50 francs, ata mbongo mabende nga jema ata komona namoni te, nalie mpe te, nasimbi mpe te. Toloba devise na biso: ne jamais trahi Karine. Tozaluka bamosusu wana te, bazwi mbongo, batrahisa Karine. Tosala yango te, tokotrahir Karine te. On est ensemble. Eza mopepe, falaki ekende bongo mpo mbala nsima tobanda so baerreur oyo te, surtout mpe tomwa kitoko te. Ngai na koyebisa yo mpo oyokaka no mpe te. Ata nalobi asala yango te, osala kaka motu makasi. Eza na ken tetutesi moko nayebi te, akota na prison Makala awa. Nani yaka yebisa akomi okoka kizengi. Tomona video, yebisa akomi okoka kizengi. Donc nayebi te, mikolo justice ya Congo ezosala so baje te, efukamisi mutu monene bo moto akasi na mboka, aza su na succès te, ayebana lisusu te. Azalaka na Brazzaville, azalaka na Brazzaville kuna, mais azalaka congolais awa. Nayebaka mpe te so azalaka congolais awa to ya awa te. Afingi susu mpe na Innoss'B. Innoss'B mpe akebisi, alobi ke no, atika kombo. Aza mokolo. Oh, Dambuta, oza mokolo. Sala makambo ya age na yo, mais ça ne correspond pas à son âge. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Congo Victoria TV. Donc merci na bino kozalaka toujours wana liboso ya télévision mpe liboso ya batelefone na bino, kozela émission Naomi Abiba Kutiana de la Prince congolaise. Donc un grand merci à toi, mon boss, boss des boss, JB Kumaluta. Merci beaucoup. Merci na bato babenganga, baconseillanga, bapesanga. Donc bon, boyanga. Donc je vous dis merci beaucoup. Merci à tout le monde kani bozo s'abonner makasi na Congo Victoria TV. Et par rapport ya actualité, kani ba actualité oblige toujours, tozotambolaka, makambo eleki ebele, corona e koto, tozonga bacharge koto, ken pia na ye. Donc makambo eleki ebe, tozwa vraiment temps ya kosolola na gros bébé Jemima. Tosolola, toyeba nanu eloko nini ezoleka na bacharge koto, bawelela mbongo koto, bacharge kabwa na katikati, bafenek koto oyo bamuna koto, tozoyeba te. Tozwa vraiment temps tosolola na gros bébé, aexpliquer biso eloko nini vraiment ezoleka, parce que mbongo kaka nde ezolinga ebomba bango nyonso. Bonjour Jemima, gros bébé. Ouais, bonjour Naomi Ujana, bonjour bato nyonso balingaka Jemima Ibele, le gros bébé de la presse, bafan tu ya Congo Victoria, basabona vraiment na ntongo. Donc merci na bino, merci na boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss très très charismatique. Bonjour na Ado Senga depuis la Suisse, maman Yvette Mbia la japonaise, Mami Dai depuis l'Anvers, bato tu olingaka Jema FM depuis Paris. Donc ngai na lelève no mwa mingi, na lelève no mwa fort. Donc Voilà quoi. Bonne santé. Ouais, ça va. Ça va, ça va par la grâce de Dieu. Bato babina ye mwa libundi, nakomisi Nzambe. Ya leka ete, ba leka ye ba yaourt, ba biscuit, ba mpo nga mpena kolia. Naliaka mpena trop te ba maltina, donc nga aza bongo naliaka vraiment trop te na so na meka mwa maltina na ngai nga libumu mwa leka ye na nga mwa miliki na nga mai. Donc moi je vis comme ça. Voilà. Voilà, tolali tolamuki, ba cherche boza ya panzana, bozowelela mbongo. Eloko nini ezosala koto tomona muna azokonte, bato bakonte Fenek na bandaki alobi batikali yo Fenek na Zini na Chinois. Koto susu toyoki muna bi batikali muna yo na nani Jubek. Toyeba te bozokabwana pourquoi mpona mbongo wana to nini, parce que bazotia mpe na équation, parce que ozalaka yo moko mwa mwasi koto koto siko otikala wapi? Voilà, d'abord on a rectifié moi mokie tokabwani te, mais seulement yoyebi ke na loi ya nature mbongo na mwasi nde ekabolaka. D'habitude soki omoni yo mbongo baweli nini, baweli mbongo, baweli baweli mwasi, baweli baweli mobali, donc etournaka tout autour ya wana. Voilà, donc ngai na naza na katikati ka nde olobi mpo soki oki Fenek alobi batikali na nga mpe na kati koto mona abinga, ça veut dire bamona ke non, Jemima c'est une maman. Jemima aza motu oyo asangisaka, Jemima aza motu oyo akabolaka te, apanzaka te. Donc tu vois, bato bayebaka ke toza ensemble, donc c'est la famille, rien que la famille. Donc affaire ya mbongo, oui, ezomona clair ke bazwaki mbongo. Eza kaka soni ke bozwaki mbongo mo po baninga bayeba te. So ese reverse esalaka mwa soni, moye boluka nde bokose défendre te mpo bosi bolie mpe kotida na monoko ya ngulu, bosi bolie, moye bosala yango mpe eza te. Donc na ntango oyo tokómi nango ekamuka ke non, kondima baerreur na biso et puis koloba ke non, vérité mo bekoma. Et puis bato oyo batindela biso bambongo, soki eza bana moto te, ntango botindi mbongo neti na motu x, botindi neti pa muna, muna eza mbongo ya bacharge, mais kolobela ata Jemima, Jemima tindi mbongo epa muna mpo na bino, lobela ata Fenek, lobela ata Zini, au moins ke vérité kozala. Mais ntango oyebisika motu wana moko, okomei motu mosusu te, amwa mpe ka puisque bato baotunanga mama mbongo te, aseke nalia nanga akoki kiteli na mbongo, balie nanu te, abomi wana mwa 2 jours, awazala bino botuna ye. Ntango botuni mpe mbongo tako peke bato bayebi na maoge oyo te, tika nalia nanga. Ozomona yango esa bambutu butu, mais toyebi tosi tocomprendre caractère ya Marie Bongola. Marie Bongola, elle est du genre ya bato bapanzaka. Depuis na équipe nationale apesa bambongo mpo apanza bango. Ozomona esalema pe kasi bato balie mbongo babi Marie Bongola. Siko nga naloba nini? Nga nalie mbongo na bango te. Et puis na voice wana liboso, Fenek azoloba ke non, jomo boye, ozomona koto ekomi Marie Bongo. Donc c'est eza na deux personnes, c'est eza na habitude na bango, batindaka bambongo mpona komba bato bango baliaka. Ozomona, ça montre clair clair, ezomonana mpena oyo balobaka na misu polele. Donc on voit et puis on sent qu'il y a du mensonge, il y a pas la vérité là-dessus. Tozomona. Donc nga na kosenga na bato tu oyo bolingaka Congo Victoria, bolingaka Jemima, bolingaka bacharge, bosala ke tozalaka uni. Bato bazolinga bapanza biso eza lelo te. Ntango tobandaki eloko, bato ebi basepela te, balinga bapanza biso kaka. Alors mpo tosala ke kopanzana na ezala te, soki mpo tosala ke mabe wana ezala te, tose souder, tose soutenir. Ezalaki nango simple koyebisa baninga kaka ke non, bomoni nde ndenge eza boye, mbongo eza boye. Ozomona, c'était simple et clair. Mais mponi bosukisa ye mama yango te nyonso, bosala na ndenge ya coulisse, bato bayeba te, mais bobemisi yango boye na TV? Ngai nga kuna kamwe kaka nakoti na Facebook na mwa photo ya muna oyo muna ayibi mbongo. Nayeba te na kati ya groupe e baoluka nga kuna: "Jemima oza wapi? Jemima." Oh. Bayelanga pv zina komenga: "Jemima oza wapi? Kota groupe." Oh, nakota kaka na groupe boye, natie: "Oh, eza nde boye." Afia bemoni, omoni nde basalaka ngai. Malheureusement ata bango bazwi mbongo balie, me Nzambe ayebi nde ndenge azwa nanga mbongo, ayebi ndenge asimba bafai nanga libanda, bakabila nga na pete nyonso, na forçaka eloko te. Ozo comprendre, na kimia tu osati ke no mbongo moko ya pete, oforce te, okimela yango mbangu te, donc ya tranquille. Ozomona, donc eza eloko moko ya tranquille. Donc moi je dirais seulement na bato nyonso tu oyo batalaki yango, oyo ala bazomona makambo oyo tu, balimbisa biso kaka. Nayebi ke Nayebi ke na minute oyo ezala mwa feneki boye, zini boye, muna boye, mais nayebi ke tosangana kaka, c'est la famille. Sikoyo nyonso tufe bato bayeba nani président, nani mpenza, parce que koto toyoka muna moto aza ye, moto asala bacharge, fenek mpe ye moto azala bacharge, toyeba te nani aza président na bino nyonso. Te, ki présidence te. So babi bango bafondateur na koondima, fondateur ekozala muna, parce que muna apesaki idée ke ezala boye, mais chef mokonzi aapportaka mpe ebele na bacharge, parce que tokoki kojouer na biso, mais mpo bomona yango na TV, bomona yango ndenge esalaka baeffet nango, c'est fenek mokonzi. Donc côté réalisation, en tout cas fenek. Donc tout ce qui est mise en scène, réalisation ya bacharge, c'est fenek mokonzi. Tozalaka tovoile te. Histoire, oui, mona kopesa biso histoire, tosala boye, tosala boye, tosala boye, mais pour réaliser comme autre chose. Donc yo na histoire, mais comme ce qu'il faut réaliser te, a réaliser. Donc fenek aréalisaka te. Tableau oyo tokende yango boye boye boye, kote te, coupe coupe to, tosangisa eloko boye, aopesa baidée, tu vois. Évidemment mpe na biso mpe kote fenek, kote oyo obimela yango boye te, zini asala yango boye, zini asala yango. Donc on est ensemble, parce que mosala ya théâtre oyo, on se mélange avec des idées, pesa boye, pesa pesa yango ezalaka, l'union fait la force. On est ensemble, tokoza te éparpillé, oyo na gauche, oyo na droite, parce que c'est déjà la famille. Donc balobaka nini, mai na minute ese esopani mpena makasi, on n'en peut rien. Tozosenga kaka na bato bolinga bopanza biso, en tout cas botikala bino na soni. Sikoyo na nyonso oyo bosali d'ailleurs réunion, bobengani mpe bosala réunion, boyokana? Oui, tosali déjà réunion, tosali déjà. Na bango nyonso, bazini mpe bazalaki? Te, zini azobela, zini azobela. Fenek aotourne bafilm moko, bafilm yango nayebi te soki eza mpona nani, mais alobaki aotourne bafilm moko. Donc nayebi te soki muna. Mais yozo bazini azobela na ta kotala émission moko, bozini azosala na bémission seke. Aza asala na ndako nini be na? Je sais pas, bato bazoki bazoyamba ye, aza na ndako komona pene émission eza na ndako te. Bayambi zini na ndako? Oui, eza na ndako mpe te, lakisi keno aza na ndako te, mais yozo bazobela. Mpo nga nayeba ndeni moto akangi nga foto, bazongisa mai. Siko nga nayeba ndeni kakosinga, mpo nga akangi nga foto, bazongisa mai. Nga nayoka nakondimaka oyo alakisi nga. Soki akosa nga wana, etali ye. Oyo alakisi ngai, namoni mai, nandimaka ke Bosali réunion, fenek ayaki te? Te, fenek aye te, fenek aye te. Nayebi te soki muna abengaki ye te ou bien nini te, parce que moi j'ai été surprise. Naye kaka na base mpo nasala émission, nakuti bato, nakutaki o réunion. Réunion makambo tosoli na coulisse nango. Ok, topesa siko compte rendu na TV, bato to baotala émission wana ou alors bakocomprendre que réunion wana ke nazala nga na katikati na bi fenek, zini baza famille na nga. Bomona te lokola naza na réunion na bamona nde nakabwai na fenek te. Tokokabwana biso te, mpe nga na olinga na nga yango te. Mposo tokabwai, nga jema na otema neti wapi? Mpo bango bale bambongo, nga na nga nde mafuta ezonga na monoko na ndeni na ndeni. Bango basala basentiment na bango, bakabwai, basiki, bakombe bakombe, nga nde kizengi na bango, na porter la croix, na porter bafardeau. Ngai mama Maria, mama Marie de Magdala ou bien nani, jamais je peux pas faire ça. Et bon, na nyonso na Karine Mokonzi? Jusque là, jusque là tosoya te. Nga tosoya na Karine mikoti, tosoya na Karine. Karine aotunaka bi ah, mais so basi baleli na bango mbongo, kasi batika na bango ti bafingi na bango mpe te, batrahi na bango te. Soki baobundana mpona meme mbongo ezalaki ebele, bapartage ezalaki nde biso oyo jema eza kotunga ata 50 francs, ata mbongo mabende. Nga jema ata komona namoni te, nalie mpe te, nasimbi mpe te. Heureusement Nzambe na nga atindela nga bato bakabela nga mbongo na ndenge na bango. Ovanda kaka be, moto asengi yo code, esangi osenga ye, ovanda kaka mama na Nzambe mbongo te, me na nga likoka question opesanga nkombo. Donc Ange Kwikidi depuis la France asoutenanga nga, ya Paul Venture Mafula asoutenanga nga, adosenga na bato nango basoutenanga, bana membre, bamama Béatrice basoutenanga nga. Donc bamama autorité, mama autorité, mama Béatrice, mama autorité osotike basoutenaka nga. Ozomona siko nakoanvie bambongo yanga ba 100 $, oyo nga abeta yango dada na longola yango mwa papapapa elongwe. Siko na olandela bambongo ya mike mike mpona kende yango wana. Voilà, comme conseil mpona bacharge, ape tocontinue sur masolo mosusu. Conseil ke non, toloba devise na biso: ne jamais trahi Karine. Tozala lokola bamisusu te, bazwi mbongo, batrahisa Karine. Tosala yango te, tokotrahir Karine te. On est ensemble. Eza mopepe, falaki ekende bongo mpo mbala nsima tobanda so baerreur oyo te. Surtout mpe tobomba yango mpe boye, tongo tobokola eloko mwa mabe. Ozomona te, me ebimi na miso ya bato na biso mosusu, tobandela yango so esa soni. Tomona kino bamona so bamoindre, ocomprendre, lokola bambongo mwa mike mike, toza donc toza facile ya kotrahir, omona. Donc moi je dirais seulement na bato oyo tolese bango, balimbisa biso, surtout bamama autorité, bato bazosoutenir biso mikolo oyo, balimbisa. Toza famille. Tant que Karine Mokonzi est là, tokokabwana te. Toza bomoko. Réunion nga nalobi yango bien, tokabwana te. Malgré na Jubek namoni mwa kanda eza nanu kaka, malgré mpe monosa tike mwa koloba mo beza boye. Moi, je dis que nous sommes la famille. Donc ngai tant que naza wana, bopesa nga confiance. Je mema ibele groupe de la presse que tokokabwana te mpo na kosangisa na nga kaka bato. Nakobenga na nga kaka Fenek, nakobenga na nga Zini, nakobenga na nga Muna, Jubek, Chinois, Sorbo, tozalaka elongo. Mais na nyonso wana bootanga bakombo nyonso, mais kombo Dede bootanga te. Na comprendre, bolongoli na bacharge to? Te, nga na olongwa neti Dede na bacharge mpo nga azalaka nani na bacharge? Nga azalaka kota mbongo, kota mbongo nde nga aza, kota finance. Na olongoli nga aza nani? Nga aza nanga na poste moko te ke o présidente o te kuna mpe na ata ntango muna atangi moni muna atangi koma Dede po tuna muna na bafeneki bango nde bayeba osala. Voilà, en tout cas bana membre bayoki na babone tout ya Congo Victoria, bayoki ndenge Jema Gros Bébé alobi. Mais Jema Gros Bébé, tolali so tolamuki, makambo ezobotama se kobotama kaka. Mwana Héritier, Héritiana nde bapublie ni, mais tozoyoka na monoko ya Ken Pia na Pitopala, alobi ke non, moto asali makambo wana nyonso eza Ferre. Mpo na yo? Oyebi mpe nazoyeba te soki le padre aapela na bureau te ou alors base te oyo bakozala face na mwa mobali wana. Akomi un fléau très très dangereux na société na biso, Ken. Donc akomi kolatisa fardeau oyo eza ata yo te mpe memeli mpe ngambo. Akoki kopoto na buzoba oyo ke oza parent wana, bandeko oza na bana, banièce, bacousine, bakomi omona mpe lokola papier. Donc ezosengaka bato ya Ferre Gola batelema, parce que ekomi lokola buzoba moke. Apoti le padre ntango deja tobenga déjà ke non, le padre atotaki komba Ferre Gola te. Ntango te babengaka Ferre Gola le padre, yoka soki ntango obengi bongo okimi, mais tout le monde sait que ndenge wana ofinga eza Ferre Gola. Parce que na ntango so Ferre Gola akangisi yo be te, aréagir mpo eza ke non, o moto afingi, opération kangisa. So abi asala yango na place asiko baba nini kino Ferre Gola aza mabe. Non, chacun portera sa propre charge. Nga lokola babiso te kolekala ezalaki à l'encontre, nakote mwa confinement na nga un jour. Nga oyo na continue mosala na nga, nabimi na nga. Donc ezosenga mpe ke no, Ken akota mpe mwa confinement na ye. Ntango akota ngo ta ya mwa 2 jours, mwa 3 jours mpe eteya ye, ntango abima mpe akotika yango, parce que héritier nga bato tu bazomona yango na miso mibale ke eza mwana wana te. Mais pourquoi bozolinga bosalir image ya Héritiana? Ana omwana mokie, ana na banere moko eza nano mokie, tuna ye ebeba, epete les plans pouf. Mpo nini atokino papa, c'est moi, on parle de moi à l'internet, qu'est-ce que moi je fais? Bozolinga kotraumatiser mwana mpo ani, hein? Biloko ezalaki depuis na o mwana Koffi Olomide, Didi Stone, o ye ye te, ye ye te, bimi ye te. Tokomi na mwana ya Fally Ipupa, Marco 6, ye o ye te, ye te. Toye sikoyo boye na Héritier. Na bolukaka nini? Pasteur Moïse kutu bozwa motu moko mpena ezomona beke eza ye te, bobi non, eza ye. Donc bato basala biloko so basi balati oyo babiki eza yo, ata bolongola yango, elongola na mpasi. Ngai azoloba nkino eza manquement yango. Naosenga na Trésor Kongolo, naosenga na Marka, naosenga na nani na komi ezalaka nani, komi ezalaka nani yango, Evariste, naosenga na basoda tout oyo badefendaka Ferre Gola de monde entier, base ya Ferre Gola, botelema, boreglele ngai na mwana mobali oken ata na Kongo awa, boreglele biso ye. Mponga kuna pozaka baquestion na finga te, na sentiment na ye mpe crime ebongo kofinga oyo azofinga ya niveau world. Est ce que bato ya base ya nini bazomona ye te? Ta mosusu Ferre Gola azolinga ne baproblème te. Aboyika po kombo na etambola te, aokangisa bato. Mais Ken Piana, oza parent, oza na bana, ozomona, oza na bana, oza bana bandeko. Soki lelo eloko wana ozosala ezwi neti ndeko no moko, esalaka mpasi. Ozomona, esalaka mpasi ntango yo ozoconfirme eloko wana epe ozoloba kino moto asali yango, papa mokolo lokola le padre, otangi na buzoba oyo, otangi na babêtise oyo. Franchement, ça fait la honte, franchement ça fait mal. C'est hein, eza kosala image moko ya kitoko te, image moko ya kitoko te. Ngai na koyebisa mpo oyokaka no pete ata nalobi asala yango ta osala kaka motu makasi eza na Ken tetu tesi moko nayebi te. Akota na prison Makala awa, nani yaka yebisa akomi okoka kizengi. Tomona video, yebisa akomi okoka kizengi. Donc nayebi te mikolo justice ya Congo ezosala so baje te, efukamisi mutu monene. Soki osali mabe, mibeko ekoya etelemi wana. Biso oyo loi epesami, toyata babiloko oni ta kutu fo de tata nde ebebisi yango. Yo naolinga ngai ya pembe te. Ah. Soki fo ete tomona mpasi ta ndenge ebebisi yango mpo na fond de teint, natiaka ba make-up te, natiaka mo fond de teint moke na poudre, ebebisi yango. Nga tia niovi te. Omoni biso nyonso tu boye, eza loi ya mibeko. Soki olati yango te, opesi 5000, tellement boyi naoke bakango na mibeko. Tosala nini? Na mikondi baolata, na bamusicien bazolata, faut se protéger. Eza lokola bongo, eza lokola yo lelo oso babike non nini. Ok, Ken Mpiana, classement makambo ya nani comme ya Ferre te. Faut tosa, faut tosa. Puis je t'assure que ndenge okende yango boyebaki amukama te, mutsumbe muranguwa ekolanda yo. Sois-en sûr que kolandama, Ken, zala no posé, parce que ozolanda makala mingi te. Mpo trop c'est totoki mpe trop na kofinga Ferre ekolo déborde makasi. Wape na papier moko te oyolakisaka yo eza attaché de presse ya Ferre. Moto Lukasu mpe ye mpe wana kaka na makambo ya Ferre Gola, azotika Ferre Gola te. Baanalyse na ye kaka Ferre Gola, toyebi te. Aofinga. Baanalyse na ye kaka atiaka komba Ferre Gola. Kasi bo moto kasi na mboka aza su na succès te, ayebana lisusu te. Azalaka na Brazzaville, azalaka na Brazzaville kuna, mais azalaka congolais awa. Nayebaka mpe te so azalaka congolais awa to ya awa te. Afingi susu mpe na Innoss'B. Innoss'B mpe akebisi, alobi ke no, atika kombo. Aza mokolo. Oh, Dambuta, oza mokolo. Sala makambo ya age na yo, mais ça ne correspond pas à son âge. Na ntango no boye koluka te ke no force lokola baninga. Innocent kutu mwana mpa na yo, hein? Innocent ta makambo innocent tosala na mboka oyo. Tala baconcert nyonso babeta, eza kaka baplein mpo baimage ezolakisa. Alobaka. Baimage na ye lokuta. Ya lokuta ya ndeni? Oh, bato tu innocent asangisi bango na ndeni? Na ndenge ya montage. Oh bon, non, tosala biloko wana. Ntango soki ya bavanda afinga neti toka le padre, bato tuma ezala mona abotami lelo oseka. Il est qui là? Il insulte le padre Ferre Gola. Il est qui là? C'est Jésus de nuance. Il est qui? Moto to bamoni nde abe liboma na mboka oyo. Nous tout qu'on se le dise, Ferre Gola, ce n'est pas la moindre de musiciens dans ce pays. C'est un grand la musique congolaise. S'il faut compter des grands, on va compter Ferré. On va compter Ferré. Autant mbuta likasu te. Aza loin. Position de tiré bandeko to wele nini ye tan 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 mwana imenge mal eloko te. Eloko moko asalaki, soki oza comédien, papa, ezosimba te. Région de nani, ata Muyombe Gauche, bosala basenete na bino mpo ata na niveau no joueur na ndimi te eso bakozwa. Mais asali mpe ka analyse quand même, aza mpe abi asali mpe. Mais bakolo analyse, bakolo. Eza mpe mboka na ye, amoni mpe ta mosusu Ferre azosama. Papa ye, mama, mokolo kombo aboyi na kombo le me botika. Soki Innocent alobi ke koloba makambo te, mais tika bakisi bazeli ata gaz mawe te. Oh papa, lobela ata nani, Ibrator, lobela ata baartiste mosusu babima lobi lobi awa. Bati badebeye na mbongo yo te. Moto oluka te, olobela ata jibe, elobela ye te, ata Wera, ata Kofi. Bati badebele oyo kolobela baanalyse yo kaka mika na Ferre na Innocent. Yo na kati ya mboka komona Ferre nene bête noire na bango. Non, comprendre. Donc likambo mpo Ferre agisaka te, omoni azalaka là en colère. Nakoba te ko riche bonté mpo moto akokaka bongo eza Nzambe, mais azalaka là en colère. Mais c'est un vrai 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 motu moko soki asiliki oyo akangeli oda le padre makambo nde basi bapesi baavertissement bongo, seke déjà basi bakutana na la police, baporte déjà plainte contre inconnu. Donc okamwa kaka place osalela kaka analyse wana, ekumukama te, bakangi na yo na présentateur na motu ayambaki yo. Yango mikolo ekomi, nakomi kobanga koyamba nanga motu yambi motu boye, nzoka nde motu wana ana bacompte à rendre na ye mpe komona ki omikama elati yo mwa problème. Ozomona ngai nayesa moto likasu oya motu déjà na mwa kombo ndambo eza na mboka oyo na bato ya génération na yo. Bana lelo baza mwa pasi, mais ya génération na yo neti babiso boye, ngai aza génération boye. Tiolukaka. Naoluka, mais nayebi mwa ndambo te mpo nayebi nzembo na ndeni nakuta yango, nazalaka mwa moke, mais ntango kaka mosala nde esaki nayeba yango suki nde wana ezalaki yo comprendre. Donc luka bato ya génération na yo, papa, sala baanalyse bato na yo, tika na Ferre Gola juste nuance. Oh, moto asali bafitu ningi akafu na bamaître Gim, soki boyoki yango ake na banzela parceque asi na baniveau te ke yo moto akoso olobela kofingi mpe azalandi yo, okende ozofinga, azalandi yo. Non, c'est pas le niveau de le padre. Non, non. Innocent alobaki oza na télévision. Innocent bayinaki non, na génération na ye moto aleki aza te. Seke na kati ya génération ati mpe na moto aleki aso na kati. Voilà. Nzambe. Mawa trop, yango mpe biso tozolela. En tout cas, ngo bebe, nayebi kena tozongela lisusu. Tombe déjà na suka émission biso par rapport aux salutations na yo, moi conseil comme conseil mpe na bacharge, conseil na mam nyonso oyo vraiment eleki na bambote no mpo tokabana. Bon, conseil eza te na bato basi balai déjà mbongo, bapakolanga mafuta mpo so naokanisaki no namoni te, nakota mpe na conseil apesa bango te. Baa mikolo, batata mibimba, zinete zini aza parent, muna aza parent. Fenek nene aza na parent te. Ozomona, zini aza parent, muna aza parent, basalelaki parent na bango, basalelaki mokolo na bango. Donc soki basi balela mbongo, mbongo esi eleki, bati kodistraire bato. Ngai nde lokola kosenga ke non, bokabwani ndenge Jemima Ibele, nalingi nanga bokabwani te. C'est ça. Nalingi tozala bomoko, mpo so tokabwani kaka mpona mbongo, tosopani mpenza lokwa mai, eza eloko te. Mais kokamwa, pardon, vraiment kokamwa ki ozolela kaka bomoko, ozolela souci, ozolela kaka bosangana, bozala uni, mais kotala kino parce que bato ebele mpe bazotala, bazomona kino Jemima bakangaki ye. Jemima ozalaki na prison, mais tomoni te ke non, na ye mpe crime, pardon, totikali komona te ke non, bacharge ata moko basangani nde bazalaki no bosangani mpena lisanga mpe bozolobela ke Jemima te, mais mo basalaki yango te, lakisi ke non, bolingo eza kati na bino te. Neti nga mpena nde nayabwa te, bolingo ya te na bacharge, je m'en fous, je m'en tape. Nga nayebi ke Zini Kumbi asalenga émission, bato babenga ye porte, bamonaka nga parti ya Zini ntango asala video. Nayebi ke Muna l'artiste asalelenga émission. Ka bango mibale. Ça me suffit, hein. Ok. Na na besoin bato ebele te basalela nga émission, na na besoin bato te ebele baya kolobela nga voix. Même nakufeli leki na nga propre art, mon petit frère à moi, namonaka Muna aya et puis Dede aya ntina cimetière. Yango nalobi boye, moninga kobima na nga nde nabima deya boye, kobukana no te. Nga amour na presse naza nango lisusu te. Donc okamona teke non, okufeli, oza na problème no, bomoninga te, monango kaka vie normale. Mpo nga mpe te nazalaki na problème, namonanga mpe bato te. Donc à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Donc oza problème na yo, omoninga te la no pongi pene na pousse na tia pene oreya monene lala, kose déranger te na bato tu bosalela nga baanalyse. YouTube eza ya motu nyonso, comprendre. Nakota YouTube lokola bino, natalaki makambo tu na YouTube lokola bino, namonaki mpe lokola bino, bocomprendre. Étant donné que namonaki mpe baanalyse bosaleli nga, namoni baémission bosaleli nga, bao bolobi malamu mpo na nga, Nzambe alola pambola bino. Bao boseki, bomoni ko humilie nga, mais je vous informe que makambo na ovivre lelo eza barésultat ya video wana. Video nasalaki oyo efale mpo na nga ezalaki kaka miso ehumilie nga, mais nzoka nde kote mo betomboli nga lisusu, esaliki nakoti su na mitema ya bato, esaliki bato bakomi su kolinga nga davantage, bato bakomi kokabela nga. Na confinement moto aose dérange, akoti na wasa na quelque chose. Na confinement moto abi nanga Jema, eloko mo eza na Kinshasa, soki natikeli oza lokola gérante ka pata video. Nayeba moto wana avant te, ni na bacharge ke nayeba moto mobe te. Kaka ntango atali video, il a cherché à ce que ayeba la fille yango aza nani. Bayebisaki nokomone boye, naomona émission yango wapi, naomona yango na chaîne telle. Etango akoti na chaîne wana, amoni numéro ya Jemima Gros de la presse congolaise, directement acontacte nga. Lelo boye aa na famille na ye, mais moi je suis en train de gérer ça ici. Ozomona so ezalaki na gérer yango malamu, eke malamu moteke, confiance ezala makasi, et puis na kobénéficie nango na nsima nango lipamboli ekozala euti wapi? Apata video yango. Nga Jemima na nde bato na ba basoutenir nga mpona makambo na nga kokangama, na ba basoutenir nga mpona makambo kokangama na nga te. Makambo ezolaka motu, bango bakufela ti bakokufela biso, mama akufeli, papa akufeli, ya akufeli, leki asali accident, asali makambo eza ebele. Bamona nga na oya te, makolanga mikusu eya te, eya nango te, ekoya te. Wana mpena bosala na olala nopongi ya ngume, ekoya te. Donc je suis Jemima Groupe de la presse congolaise. Basalutation na yo tokewala. Lionel Chamala, Lionel Chamala, naza na IP crime. Nafungoli telefone nanga, telefone babenga oyo bapesa nga na butu, namoni apela Lionel Chamala, atuna nga na ngai so aye bato bayakotala kuna, batikelaki yo mbongo tokabola. Namoni nga binzambi na kati ya IP crime awa, bananga Babocomprendre. Ke mutu na mutu aza na ndenge na ye na monde après so, osoteki mutu aza na ndenge na ndenge monde après so. Napesi merci na baoto bosoutenir nga monde entier. Lelo na confirme ke naza pena fan na pena bafan na monde entier. Je vous dis ça ke nazalaka charge, naza charge et Makambo na ngai ya kokota na ngai na IPK, kobima na ngai ujana, nakomi na bafan comme pas possible. Je vous dis, depuis le matin nafungoli WhatsApp te, banda ntongo. Mpo na nini? Donc naobanga so nakoti, comment nde bamessage ekota. Des fois babi mpe dérange mpe batterie, dérange mpe batterie, esisa mpe bacharge. Nde na bi te, ezala na bongo, nayebi te. Nakota, ekota lokola mbula, ekota bongo nanu bongo, esala bien pour montrer que non, à quelquefois elo mo ekozala kwa mwa tremplin ka oleka na bongo mpo ya biso lipamboli mo eza kuna. Napesi na melanga merci. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Nga alinga bino mwa mingi, nga jema nalela bino mwa fort. Bafani na nga tout, Adosenga depuis la Suisse, mama Betombi ya la Japonaise, Mami Dai depuis l'Anvers, FM depuis Paris, balobi ya Paul Ventour et Mafula, papa Nunu ya mandefu ya pembe, bamama autorité, mama Béatrice, mama Belgi de yad, babi ye moko Dadi Déplique, mpo nga ataka yango bongo, Dadi Déplique, mpo azalaka epa Déplique, mpo Manias, meilleur chanteur de mon pays. Bacourage na ye eyelaka so bitumba ya makasi, eyaka mpe na ndenge banzoto etiki spectacle mpe na ndenge ya nzoto. Mais lokola ke non, akufi, tala bomoi eloko bokoka kaka la belle voix de Déplique mpo Manias tosalaka toso otimbeli yo déjà yu yu aza na ye kaka. Tomoni déjà. Tomoni déjà, toyebi misala na ye asalaka. Donc esimbi. Voilà, moi je vous aime bien, je vous adore. Bolingaka Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, lese ya bino yeyo, la Joséphine de la presse congolaise. Obakisi soso. Joseph akota prison kuna, prison akomaka nani, alimbolaka ndoto ti eza lokola nga nakotaki IP crime. Na kati ya IP crime, makambo nga namona, ntango nabimi, napesi makambo. Lelo oboye, Nzambe apamboli nga makambo ebele. Komoya na pete, naoforce so eloko te, tu eya nga na pete pete pete. Ya naza Joséphine de la presse. Amen. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ata ya William Chaine Kola mboka, tosha vumbi, tosha vumbi. Balobi non, malgré confinement, mais nazolia vraiment kitoko. Bato balingaka Normel Beudjan de la Presse congolaise. Je vous dis merci beaucoup, merci vraiment à toi, boss de boss CJB Kumaluta. Vraiment ya boye tika ozala te. Donc na osenga mnoka bosabone, bosabone na Congo Victoria TV, bomona babilenge ya boye. Donc moi j'ai Maibele Udjana de la Presse, toza toujours na mpona osala mosala kitoko makasi. Baconseil na bino, baremarque na bino esalaka biso vraiment kitoko. Mais bino mpe bato bofingaka, bacommentaire esalaka mpe biso bien, parce que botalaka biso kaka parce que bofingaka biso. Ere ozofinga, ozotala kaka, esalaka vraiment kaka kitoko. Babarita mokulu, donc babikena madame mwasi ya pembe akutana na ndako te. Babarita mokulu. Mokulu, voilà. Mama autorité. Voilà. Donc malgré le confinement, donc kitoko déjà. Bon, je vous aime beaucoup, hein. Bye bye, hein. Au revoir. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.